Mama, Nzambe Malela Londi azali Nzambe oyo ya tikotaki ya miracle. Mpo eza témoignage oyo ya pese oyo na se na biso ya mibali ti na bagenou. Nakei na monganga bi ah, malade ya pese. Nabengi mama na telefone, mama aza koyamba te, occupé. Nabenga papa, aza koyamba te. Nabenga deuxième fois papa, nayebisi ye, alobi tosambela. Namoni moyen te, nazwi kaka mokanda oyo te, eza prière, eza mokanda te, eza de prière. Nazwi, natia yango na se ya makolo na nga, nazwi nzembo ya mama oyo oyo alobaki kota likambo na nga, na bandi ekomi lokola prière na nga. Après 2 jours susu, nakende kosukola boye, batache ezalaki wana nyonso elongwa, okanisake eloko ezalaka place wana te. Mama, soki moyen ezalaka, mbele bato bamoni eza te. Po poso ekoma normal ti ezalaki nde awa, poso ekoma ebandaki te awa, poso ekoma normal, poso ebandaki nyonso ekoma normal. Bandeko oyo aza na pese ya kokutana na mama, ata omoni ye na mosika, zala na kondima, okobika. Azali mama mosali mpenza, okobika.